Pentecôte, hein? Peliloba Pentecôte. En bref, Namokuse. veut dire Elingi kolo. 50. Tukumitan. C'est-à-dire, fais-toi 50e jour. Elingi kolo ba feto ye salamaka na mokolo tukumitan. Padi Yesu bika. Tango Yesu azekwi. Usombeni bayi du benda. Avandi na baye kolina ye. Banda. Anetola. Sommation wa 50 jours. Bosangiso ye kokisaka mikolo tukumitan. C'est au 50e jour. Ezana mokolo tukumitan. Oyo molimo na nzamba kitaka. Des acclamations pour le Saint-Esprit. Maboko pona molimo mosan. Des acclamations pour le Saint-Esprit. Maboko pona molimo mosan. Et pourquoi l'église doit célébrer cela? Pona nini lingombe sengele sepe la fête yo. Le Saint-Esprit est déjà descendu. Molimo mosan to sia kita. Vit avec nous. Azala canabiso. Vit avec nous. Akobi canabiso. Nous accompagne. Nous guide. Mais pourquoi l'église? Pona nini lingombe. Pourquoi les croyants pona nini bandim sont tenus à célébrer esengeli ba sepela la fête de la Pentecôte? Il y a Pentecôte. Je vais commencer aujourd'hui avec le Nouveau Testament. Beaucoup de léger importance. Il faut qu'il y ait Saint-Esprit. Commençons avec Matthieu. Chapitre 12. 43 à 44. Nous lisons Évangile selon Matthieu, chapitre 12, le verset 43 et 44. Ok. Nous lisons ainsi au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Lorsque l'esprit impur est sorti d'un homme, il va par des lieux arides, cherchant du repos. Ok. Et il n'en trouve point. Yes. Alors il dit, je retournerai dans ma maison d'où je suis sorti. Et quand il arrive, il la trouve vide, balayée et ornée. Amen. J'ajoute le verset 45e. Il s'en va. Et il prend avec lui 7 autres esprits plus méchants que lui. Ils entrent dans la maison, s'y établissent. Et la dernière condition de cet homme est pire que la première. Il en sera de même pour cette génération méchante. Amen. Njembala mukanda wa Matayi nshapita ojikini mwibiji kanunka makumya nayi ni kisatu bakwimana makumya nayi ni kitano. Njembala na kumujina jafu Yesu Kristo. Hajimukishi mubi uhatuka munde mwa muntu. Ujuya wenda kana myaba myume ukabaha kuikisha kayuheta ufangila jiba ajuju wamba munda mwendene nancho kuhinga na munzu mwanyi mumpu muhatukamu ufikamu usangana nzubu mutu mukomba ni mulengeja ujuhinga na kabiji ujuya kwangata mikishimi kwabu mibi mwanda mutekete miuhita wo kububi ifinga ne isoma mpinjeo bubi bwa muntu budi bupita bwa kumpala kemu ikala binanko bwa binalelu aba benshi ba maluma bi. Amen. Chigash loboko chigash loboko chimoboto chigash ayo kite loboko ela Yesu alléluia Yesu alléluia uchi dukula ndani bae s'il vous plaît ozamo sika nanga ela Yesu alléluia Yesu alléluia. Merci beaucoup. Matondo mingi. Ici c'est Jésus qui parle. Awa Yesu ndazoloba. Beaucoup de gens pensent tout important c'est wanyama wanza. Pona kola kisa bato motuya ya molimo na nzala. Ngena mwe kuchance. Pesela ngaye mbote na lobo. Yebisela ngaye. Nyuma wanzambi mwi papa. Molimo na nzamba za malamu. Mwambile bikona. Loba na makasi. Nyuma wanzambi mwi. Molimo na nzamba za malamu. Ujuwamba ni alobiete fadipi fata nyuma wanzambi munda mwa muntu. Tango ba fata nyuma mudi munda mwa muntu. Tango ba ko benga na molimo ya mbindo kati na moto. Ujuwa fatuka ujuya. Akobima ko kende. Oh zoka nyuma mubi molimo ya mbindo. Ujuju nourrir aliak ni amba wa muntu na molema ya moto. C'est un lame ezakati na molema que l'esprit impur oyo molimo ya mbindo trouve son alimentation. Kozwa bilei na yango. Hadiuya tango azoken unyunguluka to abaluki ufanga azanga baba wakuso esika kovan kenu somba to akovanda to walukile kabito walu kwa mumanya adresse kweta yebi adresse nyuma wabukoya molimo ya mbindo mwenze bukabwa
aza lokola mbwa na chacun pusu ata nyao kapana kwa chana bateki esika mosusu kin kapanga adresse auto azangi koyeba adresse te na chacun yebishi ata kende katika ruke juko ajutuko akozonga mokolo kama kusomba kumbelo aye kovanda na ndako wana moma ndike mom boye to boye te moma ndike mom boye to boye te Yesu juwa mbano kuse yesu azoloba te dommage adi ufingana mawa soki azongi uju sangana zububu wanda akokuta ndako oyo ezalaki ya ye baba tukuyi ntango abimaki basala kumulongoloni batikali kobongisa balengeje bible babongisi kitoko bien arrangé babongisi malamu et orné mpe batie biloko on parle bien par la Bible bakoloba malamu na bibili alors il dit boya koloba je retournerai dans ma maison nakozonga na ndako na nga d'où je suis sorti esika na bimaki et quand il arrive mpe ntango akoya il la trouve vide akuti yango polele balayé bakomboli et orné mpe batie biloko kama mtu kaji habite kasi moto aza na kati te usangana nzuba vide akuti ndako wana polele utujambile mundeni akomiloba kati nzubu mwimpeno nkwewa ndako kitoko boyi meme boyela mukabeji soki nakoti lisusu ni bado kongi pata bakoya kobenga na nga uyakake baji ngumba akokende koluka lingomba zibamba uyakake ba mwanda mutekete balobi akokende koluka mosusu nzambo mumutamba ye kumaka oyo eleki ye na makasi balokolo de force bayekoya na makasi bachibula chibi babukekuke babwela bakoti basomba bavandi kemesha inzana bokamwa na ngai nzambe bikola sinkemesha inzana makasi bokamwa na ngai nzambe là je te parle wana nazolobela yo bavuma kada bipatali mabuko yinga munda mweba bavuma wakikala bakokaki bipatali mabuko yinga munda babengani miliwa mbindo boni kati na yo katika chance bwa washa kasi uta ndako wana etikala ujumunda mutu wanyi ezali polele peshu ju habité to bato baza na kati chikash loboko c'est là où on commence wana nde nazobandela mungaila mwe kuchance pesela ngai mbote na loboko tunela ngai yesu zubu weba ndako na yo ujumunda mutu wanyi eza polele uju habité to bato baza na kati akula bikola bana loba makasi bana na nzambe mwapile bikola lobela ye makasi zubu weba wewe ndako na yo muchuma weba motema na yo ujumunda mutu eza wanyi polele peshu ju habité to eza na bato na kati fikala ye mushala munda mutu soki etikali polele croyez-moi ndimelanga que tu le veux ou pas olinga te kanga ju wakenga mpinge wo tokomona sikoyo ni jupita jakala ekoleka ya kala moyi mukulu wa pata mpinge otema makasi okozwa mbalo jupita wakala ekoleko ya kala wachinyi mpona nini bano mpinge wo te sikoyo shenani umoto oza na moko te ukadili mwanda muko okomi na mwambi de grâce na ngolu fikala babi pata isatu soki babengani misato ujue ni combien okokoma na boni kala nganda munasi ujue ni combien okokoma na boni o jumungu ni nyuma ya buko yituntumu kaluka sasa milimo na mbindo ekofuluka no kipaji uwe Yesu ambele bajibenda no kuse nde oyoki yesu koloba na bayekoli na ye panjinya ntango nakokende kanu bululu mukane ofongola minoko te kanu bangi misio obanga lotomo kanu yishibatwe te ya bato te kanu yishibwalwe osala walwa michijimunda mutu oza pamba kati na bino mwinjila ito ozela nipala nyuma waza olimo na nzamba koya akwela yimunda mwe kokota kusomba yi avandi kila nekubanga mujo nde bokobanda mosala des acclamations pour les rois maboko alors boye fais-toi Pentecôte tout commémorer fete ya pentekote otokosepelo ce n'est pas le physio du Saint-Esprit habayiji ba Yesu ezali bokiti te ya molimo na nzambe likolo na bayekoli na yesu te c'est les 50 jours eza mikolo tukumisa c'est les 50 jours eza mikolo à tukumisa dater d'Égypte kobanda na Egypte jusqu'au mont Sinaï kino na mont Sinaï papa tukubwa mu Égypte ntango babimaki kaka na Egypte benji to 50 jours batambolaka mikolo tukumitano bafika ku mont Sinaï bakomi na ngomba ya Sinai nzambe anguseyima na imwa ba nzambe alobi botelema wana kimwa bwana banyima ro kompani nde esika babandaki mbala liboso kimwa baba invita ya kompani nde esika bitumba liboso kimwa baba banji mo sokomoko nde esika mozabantaka na kimwa baba fweki nzambi nde esika wa kusambaka ni Moïse mpona kokutana na Mose kimwa baba peshi Mose nde esika pesaka mikenji mibeko kikumi ivoni chakulombo na nde Israeli esengelaki ekamba Isalaeli chikash loboko because chikash loboko pourquoi Dieu devrait donner 10 commandements mpona nini nzambe esengelaki apesa mibeko zomi kujibena Israeli epai na baisalaeli
bolu babunyi po ete ebele taba bomanyeto bayebaki ye te kabanya nzambi to bayebaki nzambe bayele mu Egypte babotama na Egypte bakola mu Egypte bakola na Egypte bijila bamesana kubika imesana b'Egypte bakaba du comporter komika ya Egypte lokola b'Egypte bakukupe court boye mpona kokata mokuse bakufila différence mpona kopesa bokesi la vie égyptienne na baegypte nouvelle vie na bongo luchakumana ya sika esengela nzambi luteke mikenji wa mikenji ayi ifile différence epesa bokesi wakati bavi wabo wamu Egypte ni vyo vya muvya wakwenda kwa niza ya kotambola na nzambe mungu chukuchanza simbelanga ye na loboko kacho wita kuchanza utawo ndimela nzambe ukamuna mikenji nzambi ani osi omona mibeko na nzambe kudi mutu sambila eza na moto azosambela ulo muji sambila akoya loza takwena riptire to eza te na bokatani hakata vi wenda wakata kati na bomo na ya ni vi muvya muvya to na bomo ya sika je s'est imposé nzambe amitelemisaki ujuambile Moïse likubangile kumpinje alobi na mose uta lelo voilà ce qui va vous réussir tala oyo kokamba bino kimi kesha mu Egypte kabinito mibeko ya Egypte lisusu kubangile kumpinje banda lelo kwikadini nzambi mukwabo kozala na nzambe mosusu Imema fofa. te na ngai esika gisonge dilufingo komisaleleke ani chifu anikiji Atelili. cha chintu chikwabo eloko mosusu chitendele kumbamelango te kushibi muntu koboma moto te kujegeje mukoleni bwa kokosela moninga likambo masana kosala kindumba te nzambi juba wabali kusekiya shana mpinje lulongola nye nzambe alobi nde mibeko kokamba bino yango wanu shilangana po bokesena wanu shilangana bokesena bantu bato habula babushima ya mokili mobimba wamufekele mukando exode awo soki okiti na mokanda na exode nzambi juambile Moïse nokuse nzambe alobi na mose nini kala bantu banye okozala bato pano ashilangana yango ni bantu bokokesana bosu bahabulo bato mosusu ya mokili chikashi loboko chikashi loboko je vais insister sur cela nakobeta losete nini shala bantu banye bokokoma bato na nga nini kala bantu banye bokozala bato nini enda neno nakotambola nini bikila bana banye nakobenga bino pano bana ashilangana ntango nebisamba byonsu na bikolo ya babulo ya mokili kuchinyi na nini kumikenji na mibeko c'est pourquoi yango wana nzambi wetu nzambe na biso nzambi wa mikenji nzambe ya mibeko mungambila yebisela ngai ye nzambi wetu nzambe na biso Nzambe wa mikeshi. nzambe ya mibeko kuchinyi tomwambile bikole mikenji loba na ye makasi mwambile nzambi wetu loba nzambe na biso Nzambe wa mikeshi. nzambe ya mibeko pajipanga te mikenji ayi ntango bazwaki mibeko wana kipa dulondu lwa Israelu change nde kotambola ya isalaele ebongwa yosu bibuka benza nyonso bakomaki kosala kama bambilanga naka bigini bazalaki te koyebisana lisusu mu Egypte na Ejipito tufotonza nonguto tozalaki kosala bongo te bakavana babane mikenji miamba bishi bakomaki koloba mibeko elobi nini mikenji miamba bishi mibeko elobi nini ujumwamba bishi mikenji miamba bishi mibeko elobi nini et dans la Bible mpe na bibili il y a différents types eza na lolenge ebele wa mikenji ya mibeko il n'y a que 10 commandements ezali kaka na mibeko zomi hajibamba mukanda zabi mikenji ntango bakoloba mokanda na nzambe mibeko il n'y a que les 10 commandements eza kaka mibeko zomi qui du mienza nde esala bu constitution lokola constitution en dehors de mikenji dikumi kolongola mibeko zomi kwa na mikenji mukwabuto mobeko mosusu eza te après les commandements nsima ya mibeko il y a les ordonnances eza na baordonnance mitindo voilà ulokwanga taka fait après amen tu as marqué alleluya wapi chichimanyika alleluya après les commandements nsima ya mibeko il y a les ordonnances eza na mitindo les ordonnances mitindo il faut koku ezalaki bakufile disposition na kopesa lolenge mumalu wa vie na sociale makambo ya musombelu na ni evangeli mumalu wa bantu na makambo ya bato ne confondez pas boye bobulunganisa les te 10 commandements mibeko zomi et les ordonnances na mitindo te il y a des principes eza na mibeko ou bien des préceptes ata na makambo ivanzabi mupesha Moïse oyo nzambe apesaka mose ya chisamba cha Levi ya ekolo ya levi ya batu bonso ya bato nyonso ça sont des principes wana eza mibeko il veut concerner oyo etalaka kasumbuka bantu bato moke nikakwabo na mosusu c'est pas les commandements ezalaki mibeko ya bato nyonso te commandement kasi mibeko qui constitution nde constitution
Ce que olingi kotanga ibala bikola tanga yango makasi nous qu'elle inspiré oko bakolakisa makambo nous qu'elle inspiré okozala inspiré ele chanza kulu tombola loboko tubikira jina ja Yesu belela kombo na yesu abikira jina ja Yesu tango kobelela kombo na yesu uamba nokuse oloba ete nyuma weba molimo na yo akola bikola loba makasi Yesu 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 OK alam alors boye à quoi bon tina nini la Pentecôte ya Pentecôte ngalo nokuse nalobi na bino du mont Sinaï kolongwa na Sinaï répéter wenzek bokabwani ezala makasi habikesha Egypte na mibeko il Egypte faut gérer bato oza kokamba bato na ye wabe shabo mike apesaki bango mibeko na bango. on appelle la fête de Pentecôte bakobenga feti ya Pentecôte fête de rupture feti ya bokabwani. pourquoi Pona nini? bwalu zambi wajanga chikisamba chendanga yachi Po ete nzamba mizuelaki ye moko ekolo na ye wabale julundulo akwenda bu alakisaki bango ndenga kotambola bwaye yanka yenda po ete ye moko ashala mukalenga wapo atikala mokonzi na bango, fumu wabo mokonzi na bango ni mulomboji pe wabo mokambi na bango. je préfère qu'on nous lise Lévitique 23 nakolinga batangela biso Lévitique mokako motuku mibale na misato. vous pouvez prendre des références pour la fête de Pentecôte Okoki kokoma po na fete ya Pentecôte, les références bibliques pour la fête de Pentecôte makomi po na fete ya Pentecôte, Exode 23 Exode tuku mibale na misato le 16e verset malongo ya zomi na motoba. Exode 23 Exode tuku mibale na misato verset 16 molongo mwa motoba. Lévitique 23 Lévitique tuku mibale na misato 15 à 22 zomi na mitano tino tuku mibale na mibale. Lévitique 23 Lévitique mokako mwa tuku mibale na misato 15 à 22 molongo mwa zomi na mitano tino tuku mibale na mibale. Deutéronome chapitre 16 Deutéronome mokako mwa zomi na motoba 9 à 12 libwa tino zomi na mibale. Deutéronome 16 Deutéronome zomi na motoba 9 à 12 libwa tino zomi na mibale. Actes des apôtres Misala na bantoma chapitre 2e mokako mwa mibale du 1er au 4e kobanda molongo ya liboso tino ya mine. Patrick lisez-nous Patrick tangela biso Lévitique 23 Lévitique tuku mibale na misato 15 à 22 zomi na mitano tuku mibale na et mibale. là nous passons à la signification de la fête de Pentecôte. Wana toleki na ndimbola ya feti ya Pentecôte. Nous lisons le livre de Lévitique, chapitre 23, du 15e au 22e verset. Nous lisons ainsi au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Depuis le lendemain du sabbat, du jour où vous apporterez la gerbe pour être agitée de côté et d'autre, vous compterez 7 semaines entières. Vous compterez combien? 7 semaines entières. Ok. Vous compterez 50 jours jusqu'au lendemain du 7e sabbat. Et vous ferez à l'Éternel une offrande nouvelle. Vous apporterez de vos demeures de pain pour qu'ils soient agités de côté et d'autre. Ils seront faits avec 2 dixièmes de fleur de farine et cuits avec du levain. Ce sont les prémices à l'Éternel. Outre ces pains, vous offrirez en holocauste à l'Éternel 7 agneaux d'Héna sans défaut, un jeune taureau et 2 béliers. Vous y joindrez l'offrande et la libation ordinaire, comme offrande consumée par le feu, d'une agréable odeur à l'Éternel. Vous offrirez un bouc en sacrifice d'expiation et 2 agneaux d'Héna en sacrifice d'action de grâce. Le sacrificateur agitera ses victimes de côté et d'autres devant l'Éternel avec le pain des prémices et avec les 2 agneaux. Elles seront consacrées à l'Éternel et appartiendront au sacrificateur. Ce jour même, vous publierez la fête et vous aurez une sainte convocation. Vous ne ferez aucune œuvre servile. C'est une loi perpétuelle pour vos descendants dans tous les lieux où vous habiterez. Quand vous ferez la moisson dans votre pays, tu laisseras un coin de ton champ sans les moissonner. Ok.
et tu ne ramasseras pas de ce qui reste à glaner. Tu abandonneras cela aux pauvres et à l'étranger. Je suis l'Éternel, votre Dieu. Amen. Njimbala mukanda wale witiki makumi abiri n'isatu kanungu kaji 15 bwakwimana kujika makumi abiri n'kamwe makumi abiri n'ekibiri njimbala nanku mujina jamfu Yesu Kristo byanga chile ditukudijilonda njitukudatishila jenu ikala balambula byakuja byakumpala nubala mbingu mwanda mutekete mishima nubala matuku makumi atanu to nikudijilonda jitukuja mwanda mutekete jachishila jitukwajo nulambule mawesha mulambo mukwabwa byakuja nuyeni mampa au kunsubu yenu kwa kwanyukula jampa jonsu jigala jipika nikilo isatu yabukula bwela bwanga bwantuntumuna kecha kuja cha chanyi cha mvija mukulu pamoni mampa nulambula kabijibana ba mikoko balume mwanda muteketa bashidi muchimwe kabaini kalema ngomba muluma umwe nembusha mpumbo ibiji byakoshele maweja nusakajela kabiji ne mulambo wa byakuja nuwa byakunwa kebyakuja byajihembu jisheme bitumwa koshele maweja mvija mukulu nulambula kabiji mbushi wa mpumbu umwe bwa mulambo wachijimisha jamibi yenu ne bana ba mkoko babiji bashidi muchimwe bwa mulambo wajitalala mwakwijanya kule abinyukule kumpalo kwa mvija mukulu pamwene mampa akumpala bintu ebi pamwene bana ba mikoko babiji ke bintu byatishila bya maweja mvija mukulu biji mwakwiji mwakwangata yitukuja momwe nubikilangane nuense chisangilu chachishila kanuense mujimu mukole na shumu mukenshe kushale munkachi mwandelengani yenu yonso kashili mwamba wonso onuikala basoma panuikala bahola byakuja bya mulitunga chenu kanu panuikala bahola byakuja mulitunga bijenu kanowi to ni jitengu jabujimi mwene kanu holo to ne kuntengu abudimi bwenu nashi kumpunguluji uhumbuluji byakuja byebe bije bishala ubishila bahele ne benyi meme njivije mukulu wenu amen Amen. Et plus fort des acclamations pour le roi. Maboko. Le dernier jour où vous célébrerez la fête de prémices, Mokolo ya suka oyo bokosepe la fête ya mbuma liboso. vous compterez 7 semaines. Bokotanga poso sambo. Cette fois, c'était quelle à combien? Sambo kofuli sambala sambo ekopesa boni. C'est ça. Yango wan. Le 50e jour Mokolo tukumitan. du chat, la journée symbolique, Etikala mokolo ya limemia. wa fête wa Pentecôte bokufuluka hakafwe kanzabe ku Sinaï. Yako kanisa mokolo nzamba kitaka na Sinai. C'est pourquoi Yango wana nous mona kujita ushala mula après fête wa prémisse. okomona taka etikali molai sima ya feti ya mbuma liboso. Et au fait où vous passez moujier. Fete oyo ezalaka kosalama na sanza. C'est la première fête mouizelena. Eza fete ya liboso na Israël. Vous va célébrer le premier jour du mois. Oyo bazalaka kosala mokolo ya liboso ya sanza. Chikash. Lobaka. Yo suis achadei. Onyo se tikali. Pâques. Pasika. C'était au 14e jour. Ezaki na mokolo ya zomi na mini. Pesa le 20 Lipezanga vimbisa. au 15e. Na mokolo ya zomi na mitano. Prémisse. Mbuma liboso. 7 jours suivants. Mikolo sambo ekolanda. Pardon, nous jikija. Soki osilisi. Nous bala 50 jours. Botangi mikolo tukumitano. Fête de la Pentecôte. Wana fete ya Pentecôte. Selon le calendrier juif, hein, Kolandisa manaka ya bayuda. chitabu chiji muchichika mujiye. Pona bango mbula ekosila esilaka na sanza ya sambo. Chiye tout. Ekeitino Chiji muchikwao. mbula mosusu. Kibwaluka iwe mutangile calendrier yetu.
yango soki otali manaka na biso batubangata ya bungondu bi basangisha bakotola wetu ngondu mwefene bazwaka sanza na bango mibale basangisi mpo bazwa sanza na biso moko bwaliwo bungondu jubanga paka chipa ngondu wetu mo ujikanka cha ngondu mukwabo po ete sanza na bango ekobanda na kati ya sanza na biso esili na kati ya sanza mosusu. C'est-à-dire que elingi koloba fete wa mwaso yeu fete ya kobuka oyo kuva wandekele nde ezalaki ya suka kadi bamwenza kasi bazosala le premier jour du mois mokolo ya liboso ya sanza bwachi mpo na nini? bwakubaleze ni mpo na kolakisa pinjewu sikoyo lwendu lufyalufi kotambola ya sika pinjewu sikoyo malama vyama makambo ya sika pinjewu sikoyo zambi nzambe wapi chikumpala aleki liboso wewa yo londa zambi landa nzambe chikash loboko mungambi jila yebisela ngai ye londa nzambi landa nzambe mwabile bikolas loba na ye makasi munyungushe bikona ningisa ye makasi londa nzambi fanyema landa nzambe nsima boro chikafu tulomboliza ila musango wawu po ete eloko ekomaki kokamba isalaele eleko wana kachi bakabidimikensha mu Egypte to ezalaki lisusu mibeko ejipito te chikavwa ekomaki mikenshi ya zambi mibeko na nzambe lwendu lufya kotambola ya sika malama vyama makambo ya sika udufila principe ya kulonda to apesi mibeko esengeli kolanda tino lwandekelu juwambani ya suka elobi bwa fete wa Pentecote mpo na fete ya pentekote oyo hawukani bujimi bwebe soki oza na elanga na yo jibaja mwaso na ntango akobuka hawafola bintu byose ntango okobuka biloko nyonso utangila kwemu kwabo otala na esika moko ulekele otika chikash loboko bikolas chikash makasi loboko utangila kotemu kwabo ulekele otala ngambo mosusu utulu chitwe kobuka eloko te bwa bantu balo habu mpo bato oyo mpe bakoya na shebenyi ata bapaya na shebeshi ba munjila ata baleki nzela bafungila balembi bapeta chakuchi bazwa eloko ya kolia sinonima wa chinyi elingi koloba nini? kuleza nokuse kolakisa ete na sheiza lujamba ata isalaele bakomi na sujitumbisha ata bakomi kumi ukalikila na kanzambi kalikili ya nzambe ukala mushiaka bakanokuse atikaki esika wewe ni mema yo na ngai itukala baparticipa tokozala mpe na kati mwaso na kobuka wabukalenga bwa mujuru ya bokonzi ya likolo. mais pourquoi ce micro fait comme ça? Mais pourquoi dans ce ça me fait quoi? Chikash lobaka chikashis lobaka noko boye na shewe duendelele ata yo moto okotambola lelo ukenje mukutangira mobeko oyo ekotala yo muka chikuchance simba ye na lobako mwambira nokuse loba na ye mu bintu byeba na biloko na yo leka ne bikwabo tika mosusu bwa bana bashi mpo na bana etike mwambira nako loba na ye bo wewa yo na shashima ata moteke uja yosume okolia nyonso osilisi kwena mwakulamba kushuma kweba kumbelo okokolamba te moteke mpa na yo uteke bikwabo munzu buni obombi mosusu na ngini balo mwabewo bapaya bakolia asanga na shimeito bakuta moteke oyo na shibu tubenze bije ata baye basalaka bidie namanya nokuse bayebi ete kuturi birika mukwabo ezalaka na rubrike mo ambani balobi imprévu mbwa bantu babwenabo mpo na bato lokolo oyo wewe shimudu jano yonso yo moteke ozolia kaka nyonso kwena manya nyuma ya bafu oyebi te nsima na yo kujibene jikenga eza na bato apesa balo bende bakeba oyo bakoya bazoluka twena shema fidele lelo ewo tokende ata epai ya fidele lelo papa haleluya papa aleluya amen amen ufele muyiki ni bantu tu obeti masolo na bato kwena beshe transport O- kwena beshe transport opesa bango transport te maja kwena beshe mai ya komela opesa bango te na sikre kwena beshe ata sukre opesa bango na te shema kwena beshe ata moteke opesa bango kundekelu na suku ulu bambile ni oyekoloba nzambi anobenesha nzambe apambola bino wewe muntu ndimo kubabenesha yo moto kokopambola Kuna babenesha to. opamboli bango Ano nzambi wa mujulu. kaka nzambe ya lo atuluka akita abafesha shima apesa bango moteke mungu ngala tumwana tunela ngai ye wewe ujina kubwa chini yo oza bongo mpo na nini mukonga bikola tuna ye makasi wewe ujina kubwa chini yo oza bongo mpo na nini bwa kuevite nango mpo na koboya likambo wana ukapa tukukumbelu 5 okomi kolongwa ndako na 5 heures ukanga chikufu okangi ekuke ufinga na 22 ozongi 22 heures to te nzambi akambilizereri nzambe alobaka na isalaele ete mune mushikondo cha moisson lokola boza na eleko ya kobuka eze fort sala makasi hawa ya mu moisson ntango kokende kobuka kutulu bintu bya bujimi bushima to kobuka biloko elanga mobimba te ushiya ndambu otika ndambo bwa bachi ba munje mpo na baleki nzela
Des acclamations pour les maboko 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 hawikala kutuwenza to soki osalaka te fais un effort sala makasi kubangele kulelo kobanda lelo ni mu budget bien ata na budget ni na mu yo baselo ata na ndako kumano so na duwenza makambo nyonso prévoyez aussi bongisa une rubrique rubrique moko wanu kuse ya boye te ni bana banshia naza na bana ni etike bantu naza na bakenge banyokwa bantu mina nzabi baye nzambe akotindela nga yo ngumvani oyoki nga uji mungu mvani oyoki nga mikenji ya mu Pentecôte eza mibeko ya pentecote signification de la Pentecôte ndimbola ya pentecote la fête de Pentecôte feti ya pentecote ya liboso fête d'agrément feti ya kondimama lobo makasi feti ya kondimama c'est au mont Sinaï eza na ngomba ya sinai uji nzambe itaba Israël oyo nzambe andimi isalaeli wabina nokuse alobi na bango bumunga fatulu lokola na bimisi ni tabi ondimi no ashaje bantu ba okomi bato na nga kumikenje na mibeko oyo de même aussi lolenge moko haji Yesu banda mujulu ntango yesu la anetola rapport mpona kopesa wabuji mosu wenji ya mosala nyonso asala 50 jours mikolo tuku mitano ma wanzambi molimo na nzambe muju fweka fabulo akiti na mokili bakulesha nokuse mpona kolakisa ete nzambe witere mujumu wa Yesu andimi mosala na yesu wana la fête de Pentecôte fete ya pentecote c'est ton agrément ezali kondimama na yo nzambe wamba nokuse nzambe alobi voilà tala bantu abali bato oyo bakomi bato na ngai fête d'agrément fete ya kondimama vous irez lire bokotanga Galates bagalatia chapitre 4e mokako mwa mine le 7e verset molongo ya zomi na motoba molongo ya zambo fête d'agrément fete ya kondimama Galates bagalatia 4 mokako mwa mine 7 molongo ya zambo bona kwamba nokuse elingi koloba boyi Dieu nous est devenu favorable nzambe akomi malamu mpo na biso nzambe watu itabini nzambe andimi biso lelo ewu lelo oyo twalu bana bene tokomi bana na ye bwana uju wangata mpo tazozwa nyumuva munda mwa Yesu aho molimo aza kati na wela yesu munda mwe akotisi kati na yo bwatu ikala mpo tozala bana babuni Yesu bandeko na yesu kaji ko polu wamba nokuse nde oyoki polo koloba ujika yini nyuma wa Kristo to oyo aza na molimo wa kristo te nganda munaisi boyanola nganda munayi bikola oyanola makasi akula bikola loba makasi ujika ni mwa Kristo to oyo aza na molimo wa kristo te kimwa Kristo to aza ya kristo te njini bantu mujisabile lelo naza na bato na losambo lelo kama ibitabu ko nyuma wa Kristo to bakosepela te koyamba molimo na kristo nijibanganya boza ya nani angata nyuma yamba molimo ujubenga ozoboyi heba mutusala munda mutufu nde otikali polele kati na yo chibo chiba tugachi oyo ebimaki wa palukile ntango shimpinyo ekozonga sikoyo wachikandanga nani akopekisa yango kemesha nzambe bokamwa na ngai nzambe kemesha nzambe bokamwa na ngai nzambe deuxième signification ndimbola ya mibale la fête de Pentecôte fete ya pentecote fête d'identification fete ya koyeba bomoto nous identifier à qui Okom- nous identifier à qui tokoka komisosola liboso ya nani de Jésus ya yesu Éphésiens baefeso premier chapitre mokako mwa liboso verset 13 molongo mwa zomi na misato je reprends nazongeli Éphésiens chapitre 1er baefeso mokako mwa liboso le 13e verset molongo ya zomi na misato par la Pentecôte na pentecote nous nous identifions biso tokomisosola à notre Seigneur na nkolo na biso waluju wamba nokuse tazoloba fanga ya mbimpe bien soki nakei bolamu na bino bwana fanga afika mpo ntango nakokoma tatu tata nanu tumina akotindela musambi bino mobondisi nyuma wa bulelela molimo ya solo uji bapa buloba oyo bamokili kaba yibamanya to bayebi te nyuma wa bulelela molimo ya bosolo wenza nokuse oyo akosala ete malo vangenza makambo nazalaki kosala mikali no yenza vele bino mpe bosala tete biko na mufi web mitungisa makasi na bomoi na yo comportement abwele munda mwebe komikamba oyo ekota kati na yo nyuma wa Kristo molimo na kristo abwele munda mwebe akota kati na yo nyuma wa Yesu molimo na yesu asombele nebe avanda na yo abwele nyuma munda mwebe ntango molimo akokota kati nubanga kwenza malo okobanda kosala abwena lokola aba Kristo oyo wewe kristo azalaki kosala
kasi lelo molimo na lingomba babulunganisi ye na prophétie babulunganisi ye na bankota misusu babulunganisi ye na kokila pe babulunganisi na makambo ya te molimo na nzambe. C'est une personne à part entière. Aza moto mobimba. Ce sont les dons du Saint-Esprit. Ne confondons pas les dons du Saint-Esprit. Troisièmement, la Pentecôte témoigne notre reconnaissance à Dieu. Notre soumission à Dieu. De par la Pentecôte. Toi, Shadi. Toi, Shadi. Toi, Shadi. À travers la Pentecôte, tu dis pas chala. simbelanga ye na loba na bama ina yo opesaka nzambe lokumu na bama ina yo opesaka nzambe lokumu. Voilà les trois principes. Tala mibeko misatu. Il signifie oyo ekolimbola importance motuya wa Pentecôte. Ya Pentecôte. Là je reviens maintenant. Wana na zongeli verset to abaji mu Nouveau Testament. Na verset ototangi na kondima na ya sika. Kwa chiji mbamba no guse. Ona nini balobiete? Hajibi fata. Tango bakobengana. Walibwa. Kwete. Hadisa lwe munjila. Tango Israela kenanzel. Wa kifata bene Jericho mu buna babo. Abengana ka bato yeliko na mabele na bang. Kusala yimusom. Atikali afan. Et tu as compris que Benzamba sosola batu bayab. Bato bake. Ni bakadi longolol. Bakendo mibongisi. Bokolo kwa take Israel. Pona koya ko bundisa Israel. Ngikwambela wa utulomba nzambise. Na ko yebisa yo motori yebisa kanzambe te. Utulomba nzambise. Oyo bonde la kete. Zambi ngumbushila mfita. Zambe longolela nga bitum. Zambi ntwange na mfita. Zambe bundela nga te. Viwa mutendeleji. Bomo ya mondi. Viwa mutendeleji. Bomo ya mondi. Viwa mfita. Bomo ya bitumba. Jour au jour. Mokolo na mokolo. Mutendeleji. Mondi. Ikala muteka menese. Achelika. Imi kwata mujinda to. Soke kanginga na tongo te. Eko kanganga na midi. Soke na midi te. Iko kwata mutubu. Eko kanganga na midi. Kabumalo woso. Soke na makambono. Na yebiete. Nima wanzambi. Na kodimo na nzambi. Nimpatuka. Na kobima. Mutambi. Molongi. Mais je souffre non? Nazonyo kwama. Souffre non? Nazonyo kwama. Qu'est-ce que vous attendez? Chers Akulu, le boko likolo sokajina ja Yesu. Belela kombo na Yesu. Yesu! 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 OK. Malam. Revenons à ce que je disais. Tozongela oyo nazalaki ko. Yesu juwambani. Yesu alobiete. Pa ya nyuma mubi. Tango molimo na mbindo akobima. Na pingana. Akozonga. Panyama bulanda. Tango bobole kokima. Kimbu ya kashigito. Eke libela te. Papa tuka jisama. Soki bokono ebim. Kinji ya kashigito. Eke libela te. Papa tuka bokumba. Soki ke kombe bim. Kimbu ya kashigito. Eke libela te. Jitu kuja kumpala. Mokola liboso. Jibi. Ya mibal. Pamba libe kukumbana. Yamba poso eko. Kujibu aluki. Eko zonga. Ni busanga na chini. Eko kute loko nini. Mungu atukuchance. Simba yena lobako. Fa aluki lei. Tango akozonga. Na sanga na chini. Ako kute loko nini. Timwa budu na ba tuma pisha nzambi ngo. Doko kute sika bato bako ko isanzambe. O mema tendelela. Ongana zo sambe. Sambi mungensela. Amba sale. Yanya ukubishe. Ebe bindengeni. Oui. Iyo. Watu mujisambili. Oyena lo sambe. Kuvusama. Ozakobe. Kuvani bwali bukoli. Ozakina mipaka. Bakulombe jizambi. Bondeli pona. Sambi waji mweneshi. Samba mimoni. Sama jashika. Okono etike siku. Kweba kwa shikisi. Pona yo esilio. Masangisha. Mayangani. Uka ulafaji musu. Okomiko ya tangoling. Milambu. Kobonza. Ufilafaji musu. Okopesa sokyo. Kuchina kwa nzambi. Kobanga nzambi. Paji musu. Tangoling. Ujiweza chuju musu. Ozo sala ndengoli. Munda mushala mutufu. Kati na yo tika. Zoka. Chichima tukache. Cheyebim. Mchini chiti chabuni. Ekena kanda. Chamba nukuse. Zolo. Mwaba uva musomba. Esika na vanda. Njila. Nazolia. Sanka. Nazose. Nani fata. Bengani. Nisomba penye. Nakovanda wapi. Hinafu wewe hetu. Zoka yope. Anga tanyuma. Yamba moli. Ujube. Ozo boy.
masha yesu makila na yesu mama na kukusukula esi esoko bajibamba nokusela bazoloba bajinzubwa ushala tango ndako baba mulongolo bakobongisa chichikulongola chinyi ndini ekobongisa masha yesu makila na yesu dilo to bijinga ngambeji dilo bananzambo na zote yiji worna zubuwebe ekobongisa ndako na yo ni masanka na mapambo abuni ya ebele ne faites pas la confusion kobulunganisa te haka chipajija nzambe kati na liloba na ni nzambe masha yesu na makila na ni yesu nyuma wa nzambe na to molimo na nzambe te chintu ni chintu eloko na eloko chini wasu itabase ndima ete nyuma wa nzambe molimo na nzambe asomba munda mwe avanda kati na yo ngambia nanko yebisela ngai bo nyuma wa nzambe molimo na nzambe asomba munda mwe avanda kati na yo kimuju mwana muntu ni bana ku deliverance ndoko mona moto amemi bana na kokangolam balombela bana nzambe deliverance babondeli mpona bana kokangolam jituku jimwa mokolo moko jibiji ya mibale pajisa na mokolo misatu nanu mwambile ni mwana alobi na yo nafika ni muchana nazongi na kindoki kenu manini akoyeba te panga ndi mwana ewu Tango na ye na muteki mala lesi to na ye aza malamu te kimbaza mtu bimpa to basali mosala malamu te na shapa jimunga ngondo ha muntu ata tango monganga kosalisa moto ujumu pesa condition ya kulonda akopesa ye mibeko ya kolanda mama ndike mom boye to boye te kala dunganda mona boya nola kanga mama ndike mom boye to boye te sasa yango wa na sama malu wa nzambe ata na makambo bado samba kana ni nzambe soko kutani na nzambe ujuku pesa condition akopesa yo mibeko hadi yesu sungikila mwana mukaji tango yesu abikisi mwana mwasi ujumu abela se alobi na ye mukaji mwasi ndaku kende kwa nshubu bikabigito osala mabe lisusu kwa te bwana butambebu likambo kabukuluigi to eyela yo te ndeso semu mantala ngwena kuitabuja nalingi ete na makanisi ya mondimi amane ni ayeba ni njabulu ata zabo ni mwena buloji ata ndo ni jisama ata boko ni mwena bwanga ata kapena mwakumwezela bwalu to bakoki kosalela likambo akondisio ke na mobeko ete nyuma wa nzambi molimo na nzambe ikala munda ngwena azala kati na yo kimuji mwana muntu la mwabewu ndokomona moto ayeo chena ndela to nazobota te eyo iyo ajulu afu tango aye upeta profesi azwi profesi chisumyachi na molende ukwate kujinza akangami na nzambe mufesha mwana nzambe apesi ye mwana lela kumukwa wabusa bota mosusu kushika ekangami bivana kushana ezalaki kaka pamba te chisumishiwa nachi molende ozalaki kujifila kuva na mipeso ozalaki kujinzambi epai na nzambe wana kiwa kumpa nawe tango boti mwana mwana ni kwa shika omoni ete sili pachi chikulumba chi soko oyo ezalaki kolanda yo chima na munzila telemi chikwinjili ezozela yo kimuju mwana muntu jula mwaji mwa makuta ndokomona moto azolela mpo na mbangu ukawu akeba akomi koluka yiyivuna ya nawe yoyo aza kachi ya mwekato komonana te ile chansa kuli tombola loboko sikajina ja yesu belela kombo na yesu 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 fête wa Pentecôte feti ya pentekote wa umane no kuse oyebe te chaque jour mokolo na mokolo mchenze na misali twangana Nazali. kwa nyuma wa nzambi ikala munda mwa azala kati walibwa pwete misa di batu bangele makanisi bato Shene mwa manya to. bazonayebi yango te biji balongolo oyo bazobonga shene manya nayebi yango to te chiba jana ko conduire tango bakoya shene manya to kosanga nayebi te imama mwikala kasi oki na nyuma wa nzambi munda mwa molimo na nzambe kati na sabo balwa ata bayema yema mulala nyuma wa nzambi molimo na nzambe ujikoko azali na sabo balwa baye. utabala Azota. nyuma wa nzambi Molimo na nzambe. ujikoko Azali. yenyu mwa nzambi ye molimo na nzambe nandu ila vita akobundelanga na bifata akobengana walibwa pwete ujimunda mwa aza kati na ngai le contrat c'est quoi bokeseni eza nini walioka banyuma wa nzambi na esika ya koluka molimo na nzambe kaji nenda abu baye bakomi na ye baje bamwa triste bakoyokisa ye mawa umva idulero wa nyuma wa nzambi nye yao umva jikanga nyuma wa nzambi boyoka pasi ya molimo na nzambe yango wana ndio jaji yango wana bakaji nenda abu baye bakomi na ye hakuto kumula mabimpa na esika kobatele malamu baje bamwa triste bakoyokisa ye mawa kaji ngambire tumwana yebisanga nyuma wa nzambi au molimo na nzambe wana kibukola bwepa nde makasi na yo nyuma weba nyuma wa nzambi au molimo na nzambe wana kujukulwange na mfita ndabundelaka yo nyuma wa nzambi au molimo na nzambe wana kujukubangisha ndatombolaka yo nyawa mufeshi mpinje kasi chi yo opesi ekanda kujua nshinchi kwa akosala nini mosusu paji nyuma wa nzambi fatuka tango molimo na nzambe azobima nyuma mubi fatuka tango molimo ambindo akobima kakeba akende luka mwanda muteketa sambo kujumutamba koleka ye eza constat talaka
Muntu futendele bikola. moto azalaki kosambela makasi Na chez pasteur. ataza pasteur Na chez mon prophète. ataza mosaji Sadi ulenduka. soki apenga Tangile malo juwes. sala makambo akosala Mapita vuwensa kumpana. oleka oyo aza kosala lelo Wachinganyi. Kona nini? Wala bati bafingana. Wote bayeba Ndafingana mwanda muko. bazongi mwambi Chikash. lobaka Chimo buto. Chikashis. lobaka Attention. keba J'aimerais une précision nzambi file bwa nyuma wanzambi. nalingi Une précision. oyoka koloba malamu Ijizambi bwa nyuma wanzambi. oyo nzambe azoloba mpo na molimo na nzambe Patrick lisez-moi Esaïe 63 patrik tangelanga isaya tuku motoba na misato 10e verset. molongo ya zomi Umvo chizambi wa mbonga bao. oyoka oyo nzambe azoloba na esika wana Esaïe 63 isaya tuku motoba na misato verset 10e. molongo ya zomi. Nous lisons le livre du prophète Ésaïe, chapitre 63, le 10e verset. Nous lisons ainsi au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Mais ils ont été rebelles. OK. Ils ont attristé son Esprit Saint. Et il est devenu leur ennemi. Il a combattu contre eux. Amen. Bala pinje obimp. Mais ils ont été rebelles. Ils ont attristé son Esprit Saint. Et il est devenu leur ennemi. Qui est devenu? Le Saint-Esprit. Est devenu qui? Leur ennemi. Et il est devenu leur ennemi. Il a combattu contre eux. Amen. Bala batatu kolesh. karibu kumutombokela ekufikisha inyuma wenda munda OK. kiyehenda kubabenga ekushala mu lwishi wabo mene amene Kemesha nzambi. bokamwa na ngai nza Kemesha nzambi. bokamwa na ngai nza Mungu atukushanza. simbela ngai na loba Mwambile ni. loba na ye Ukajukuluisha. oyo akomi kobundisa yo Kinja buluka bijuto. zabolo lisusu te Nyuma wanzambi. molimo na nzambe Ukajukuluisha. ndakomi kobundisa yo Kaba kushimito. bakosa yo te Sambi kana makukusungijila. nzambe akoki te Kajukushia njabudu. kosatika Una ya muvi weba. kosakana na bomoi na yo Mungu okele. tunela ngai ye Ujumu mvwana. oyoki Ujumu mvwana. oyoki Sambi kwata mujumu mukole. nzambe asali mosala makasi Wangula Yesu. azwi yesu Ufila. apesi Kwa bwana bwe. mpo na ntina na Ulula kele jikenge ja Yesu adi. atika pasi na yesu Kwa kene bulu chidika afanyi. ondoki soki awuti wapi Kana ile muvi weba. asakana na yo te Ujuwa mbili selele ni. alobi na isalaele te Umunu aluba tomboki. lokola bokomi batomboki Nobunga mishinyuma wanzambi. oyokisi molimo na nzambe ma Hanyuma wanzambi munda mwa muntu. tango molimo na nzambe Tajabunga mara. tango ayokisi Ye molimo. Ujuba akulisha muntu wao. abanda kobundisa moto wana Mijubu ya beya dianza. misala na yo Chimbakana. ekobeba Kwa nyuma mpo wanzambi. na molimo na nzambe Nashabi buju chimbakana. ata yo Kimbo anu babulushi buju mpo na kuto. kindokeza te Tunu ambile ni. nalobaka na bino Ujumule jibwe. obotami Anu mufami yamu. kaka na libota Mufami yamu. libota wana Mufanu buloshi. eza kaka na Wande kindo shimo kutebishi. ozwaki mbongo ndenge Akuseji bishi. babali yo ndenge Hikala buju kufa koko. soki kindokeza Wabushima kutamshinto. ozwaki mbongo ndenge Muvansabi mweza ni. ndenge nzambe asalaki Buloshi bwikala koko. kindokeza Kajupata makutamu. zozwa mbongo Ujuka bijini makutamu. aza pe na makoko Chulama makutamu. akobatela mbongo Buloshi bwikala koko. ndoki bazali Bantu boshi bakulisha. Sini makutebawo. Endaya kumbali. ozokende Akondisio ke. Shala. otika Munyuma wanzambi. na molimo na nzambe Aussi longtemps. na tango Aussi longtemps. tango Ujanu fikisha nyuma wanzambi mungu. okopesa molimo na nzambe kanda Nyuma wanzambi yao. molimo na nzambe wana Kujubanga jikukumamashi. ndakobanda kobeta yo mbata Nyuma wanzambi yao. molimo na nzambe wana Kujukukwata mushi. ndakofina yo na kingo Nyuma wanzambi yao. molimo na nzambe wana Kujukunyenga bintu binjina byao. ndakobotolo biloko Nyuma zala wanzambi yao. molimo na nzambe Kujukuvujila mashitu. ndakokomisela yo mikuma Atamakayebe. oyo eza na mapeka na yo Nukulekele chakula akula. oyo etika bilobalo Wakubandisha njabulo. mpona kotombola zabo Kubandisha bene buloshi. kotombola bandoko Kututa bana. kobeta bana Kusengela bana. kobotola Byaswabi. Nyonso wabi. Kabene muji muto. bana mosala Kasi nyuma wanzambi walwa. ta molimo na nzambe aye Muno bwase. ayakete Akwambwishe buzitu. afemiswa miku Wikala mujitalala. Sala na- Yeya. Yeah. Alwanga na vita yebe. abunda bitumba na yo Ils ont attristé le Saint-Esprit. ayokisa molimo na nzambe mawa Il s'est transformé en leur ennemi. abalukaki akomi monguna na ba Et il les a combattus. mpe abundisi bango Yesu! yesu Chana mon bateau. nayoki te Yesu! yesu
nzambe du bikina Jonas nzambe abengi Jonas zuka telema ndaku Ninive kende na Ninive file message opesa message oyo Jonas du berama uliku Ninive Jonas aboyi kokende Ninive ujuwanga tamasuwa azwi masuwa angene ku Tarsis aje Tarsis hinafu zoka nyuma wanzabi bonda mwe olibo na nzambe kati nyuma ni d'accord molobi malamu kumuwanga tristesse lokolo yo kisinga unyumanya nunguse oyebete ikoko na zaka kadi mugisangishe kinaliangano mugisangishe yangano nyuma wanzabi olibo na nzambe alenga moyiwe asimba mo mugisangishe yangano uzula mwe bwa munda kongola matu ujibenga kaye boya yo maku ubenga meshi ye boya makani uzilakela mitika muchenze sanyuma wanzabi ya molimo na nzambe kakwena chakwezela bwalu to ezane lokoko salelo likambo nyanyi utuve viranyi ngakulapa nani akobika tango nazolobao sous pression na kokonzam wa esprit de mort ya molimo na liwa nganyi utuve viranyi ngandapa akobika tango sous nazolobao pression kokonzam pauvreté na bobola nganyi utuve viranyi ngandapa sous pression de la maladie ya makono nakwambila se zoloba na ilolweji apoko kangola mwanyi we ngola motema na ambila nzambi ni loba na nzambe nyuma waba mwikana munda mwanyi molimo na yo kati na nga shakujila mwanyi to nakolela te tondo Chikash. loboko chikashis loboko chikashis loboko papa nzambi mokolo ni Jonas ntango nzambe asololaka na Jonas kakuva témoin to témoin azalaki te na shalalo wewe ata lelo oyo paka kumwenekela nzambe ntango nzambe amimonisa Témoin kaina kuto. témoin aza te anu wewa kaka yo kuji mumanya ndoyebi shaka kwambila oyo nzambe nzambe ayebisa anu wewa kaka yo kuji mumanya meyo ndoyebi malobo oyebisaki nzambe chikashis loboko chikashis loboko Jonas du jambile ni Jonas amilobi ete jitala mujini ja Yesu jitala mujini ja Yesu kimia na kombo na Yesu Jonas du jambile ni Jonas amilobi ete bene muni Nive bato ya Ninive batu ba mashimakot bato ya matoi mangongo bakungita bato bakondimanga te hamto memo kuya muni Nive na esika nakende na Yo ku Ninive Tarsis. nakende na Tarsis oh kakwena mwaba wanyema eza te na esika okokima uji nzambi oyo nzambe kayumanya to ayebi te kwena bwali buweza eza na likambo kosala waya kumpala to oyo ekokende liboso bien-aimé molingami pafiki Jonas ku beach ntango Jonas akomaka na beach ujusumba biye azombi tike kibya Ninive to ya Ninive te bya Tarsis ya Tarsis bukola bwa Jesus haleluya bukola bwa nyuma wasa haleluya nguya molimo na Bukola bwa nyuma wasa nzambe nguya molimo na nzambe bukola bwa nyuma nguya wasa molimo na nzambe bukola bwa nyuma nguya wasa molimo na nzambe bukola bwa nyuma nguya wasa molimo na nzambe bukola bwa nyuma wasa nguya molimo na nzambe Yesu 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 bitalo mjini ja Yesu kimia na kombo na Yesu nyuma wa nzambi molimo na nzambe kuji difference eza na bokeseni paka chipa nyuma kati na molimo wa mwa Ancien Testament ya kondima na kala ni nyuma na molimo wa mu Nouveau ya Testament kondima na sika chikas loboko chikashis loboko difference kai bokeseni nini nyuma wa mwa Testament molimo kondima na kala uvulwa aza koya walukila azongi nyuma mu Nouveau Testament yeye molimo kondima na sika mulwa aye wakusomba mpona kovanda mu mutima webe tema na yo kemesha nzambi bokama na ngai nzambe kemesha nzambi bokama na ngai nzambe kemesha nzambi bokama na ngai nzambe bava kubichako bazalaki na beach bamwana Jonas bamoni Jonas bukiliya yonso lokola client nyonso nashe wewe ata yo baba kutangina baye bazotala yo mbakumona bumuntu bantu bakomona yo lokola moto nyonso katika babunda mweba nzoka kati na yo ujini nyuma wanza oza na molimo na nzambe munda mweba kati na yo ujimumanya oyebi tujufule niza oyo ozowela na nzambe ujimanya munda mweba oyebi kati na wasa nyuma wanza ete molimo na nzambe ujimunda mwanyebo oza kati na mufika chishi asi asiliki Jonas twabweji mu bwatu Jonas akoti na bwato ni bantu bonso na bato nyonso kemesha nzambi bokama na nga nzambe kemesha nzambi bokama na nga nzambe kemesha nzambi bokama na nga nzambe masuwa masuwa lupapela mopepe kilubanga ebanda fasho masuwa muketo ntango masuwa ezalaki na libongo to te tout était normal nyonso ezalaki malamu malueba makambo na yo kakulokubanga ekoya kobanda pasi dutomboka vuto ntango ozobanda kotomboka pasi dukokoseya bantu ntango okoyoka tolia bato te apu sapare juste wana eza malamu sapare bon komonana malamu padi baka ditomboka soki obandi kotomboka tout marche bien nyonso ezotambola malamu pour t'encourager kolendisa yo wawamba ni
singa bilekeji natiki yam est-ce que bidimu ya nyangu kwa misale bebi injila zela lwendulu chijulula mobembo eza molai lwendulu baninzambi mobembo na yo chijulula eza molai kwa kufa mahala bato okokufa lobi te dimukulombeza byo mwene kufa nabondeli mingi mpona yo kufa te kasi mahala banikala chini lobi ekozala nini kemeshani za bokama na ngai nzambe jitala mjini ja Yesu kimya na kombo na Yesu jitala mjini ja Yesu kimya na kombo na Yesu anumba suwa shika mbulanga na jibwa lwendo kaka masu ekomi katikati na mobembo patu nzambe sokwenza bwana soki nzambe alingi kosala likambo kabitu bino brisketo eyaka na poisa te bitu bibanga bitekete ebandaka malembe yende bikola ezokola yende bikola ezomata yende bikola ezomata tangi ngamba ntango nazoloba simbibanga bitekete mu vivre ebandi malembe na bomoi na yo kwena makunyana chani mabwachini okokozonga nsima te kwena makulomba zabiru se bwachini okokosenga nzambe bolimbisi te alo bibanga kaka kimutu bibanga ndenge bandaka Jonas amusomba mu bwato Jonas avandi na bwato pepele kabanga mopepe bandi ulama na kapepele kimpa alobi mopepe oyo kitoko kapepele kimpa mopepe kitoko injila zela mutachi mwatango moke kapepele kabanda mopepe mati moke bobulika balobie kalu kapepele kakola ekomi mopepe makasi mutachi tango moke kilo chipepele ekomi mopepe monene chibo chipepele ezaki mopepe chikati jula mavwa ekomi kotelemisa mbonge avale ndake bangani mbonge ezoluka nani ndake ba Jonas ezoluka Jonas haji Jonas mwana bwalo abo tango Jonas amoni likambo wana uju comprendre boule azosoli likambo uju amana chimusuku mwana to alobi nalingi komona te uju kafweka mukobe wa masuwa ake kokota na kobe ya masuwa ulala ye alali kuna bantu baba kenga mwapa bato bakonyoka matango mosusu bweba wewe pona yo uju mutombo kelza mu famille si wewe uju mutombo kelza mu famille oyo atombokeli nzambe na libota si wewe eza yo omoni bato mosusu ndenge oyebi ebele ya bato bakonyoka masikoyi mpona kotomboka na yo wana bana bashebunyi kai bana etike boni bapanyi mape baye bazalaki nsima na yo bakunyebe babunyi kai bakunyebe babunyi kai aleki na yo boni babenda bakulonda baye baza kolanda bana sabe bunyi kai ndimi boni bakulusaka loye oyo bazalaki pembeni na yo bwajitomboka je mpona kotomboka na yo mwana mukaja abantu bakenga tala ndenge bato bakomi onyokwama kabashira balongo kalasa to bazoyekola te kabena baje bimpa bazolia malamu te kabena bwana bimpa bakolata malamu te batu konso baji mu mwaji mikolo nyonso oyo bazolela baba tulowa bakoloka yo mbatu benga baboyi biso te jikonka mituna mukeshi mwenu kati na buji muntu eza na moto mutombo kera oyo atomboki liboso na nzambe haji bantu bense fori yosu bajikija tango bato basali makasi nyonso basilisi kapitene wa masuwa wajuvu ni charge kumoyi kapitene ya masuwa miyoki na mokumba na motema yeni bantu babenda baba fobochi alobi bato angani bakokufa mpo na nini uju banku ni debre banyeni chishenkanchi abandi koluka yebe eloko nini ezosalama afweka mwishi mwakobe akita na kobe usana kala maka kwabo akuti mwana mobali moko kalala alali kaila chona akonguluma mukaleng mokonzi juka tumon telema nchini eloko nini yena alobi kapita kapiteni we musoni fanda mwabeo soki olingi bobika nganga tayanu mema bozwa kaka nga nwente bishafa bosala boni lelo nyukwele mu mali lelo nazobwaka yo na mai walufa ndulweba po ete lobiko na yo anuwe mujina kaka soki ozindi waluwe mujina po soki ozindi kio ponse repentance nde okobongola motema nujini miyo mikola matu kwaye boza na mitema makasi mikolo kwena wita bachile mato okondima mabe te kutulu ambalu sato osengaka we kwa kula mpona waloba aibo we kwenza ata posala fawa manuka ajuso kufa tango komona kaka olingi okufa mijibu kabana kunyangu misala esiebe we kusisha kwa kula nde okoya koloba okubanga pikwakula we kubanga kwakula obandi koloba mu français na lopoto apukana ka bichulube wana okoyeba chiluba te papa je me rappelle nazokanisa kuna kula chulube bwashi oloba na lingala te mpo na nini vraiment ya solo solo je ne sais pas nayebi te tuki manya chini eloko nini oyebi te
chibozane mukwambile oyo nzambe ayebisaki yo udi muchipangani ozangi koyeba ngo chudi wewe mwenzi oyo yo osali udi muchipangani oyebi yango te bakabungamisha nyuma wa nzambe bayokisaka molimo na nzambe mawa nyuma wa nzambe akala mulishi wabu molimo na nzambe akomaka monguna na kipapa ni njabu akala mulishi wabu to balobaka te eza bolokomaka monguna na bango papa ni nyuma wa nzambe akala mulishi wabu balobi molimo na nzambe akomaka monguna na bango wewe vushimisha yo ozalaki kobungisa kuvushimisha to ozalaki kobungisa te bantu bosu bato nyonso baba kukoka nukuse baza wewe udi ni kotuna manga yo oza na kisi lelo akawushimisha lelo okomi kobungisa kwana mokudele menji to okoko mituna te alibwasi na kaka mpona nini batumba nyoka bato bayini bando bato bakolokanga pawa monovo ni bintu soki omoni oyo tozalaki na biloko bikagenda bishika ekomi kosila bijwe ndukeba oyo ozoluka benda banyenga bazobotola ndekala kubanda bene bulo tika kokweyisa bandoki ambila nzambe nukuse loba na nzambe ete bintu ebi biloko oyo tumepete nebi nazwi na yo mukaji bishika mbishi ndenge nini ekomi osili paikala mwenza bwalu soki nazali lika Deja. lakisanga ntonda nayambola to te afu wana ni bambi bina bitaka bina makanda kutendelela to na bakambi kutu oyo baza na makasi ya kosambela te bwalu po ete bawekukala mu prophète mpo ozala mosakoli il faut renir don isato esengeli osangisa makabo misato pour bakwamba du mu prophète mpo baloba na yo oza il faut mosakoli munda mweba esengeli kati na yo kali don isato ozala na makabo oyo misato ya liboso don de connaissance likabo ya boyebi makambo de deux ya mibale don de discernement likabo ya bomanyoli makambo trois ya misato don d'interprétation likabo ya kolimbola makambo voilà les trois dons tala makabo qui misato forment oyo le ekosala mystère lotome de la prophétie. ya bosakoli C'est par le discernement de l'esprit eza na komanyola milimo que muntu ine wa esprit wa shamba oyo moto akoyeba molimo aza ya kindoki et we wa nzambe. oyo aza ya nzambe Si tu n'as pas le discernement, soki oza na bomanyoli comment tu te vas sauver cela? ndenge nini okososola yango Il faut pas l'interprétation. esengeli koyeba kolimbola Kwa mwakulu jinzambi wa kulene po ba. ete monoko nzambe azoloba na yo L'image nzambi kuleja. na makambo nzambe azolakisa Muntu yo akibomanya to. moto wana yebi Il faut avoir les deux d'interprétation. esengeli kozala na molimo ya Kwa bomanyoli umushingu ni. po oyebisa yo Nalongi ngamba. makambo nazoloba Ajamba nungu. ezoloba boye Ajamba nungu. ezoloba Ajamba boye nungu. ezoloba boye Il faut avoir les deux de connaissance. esengeli kozala na likabo ya boyebi makambo Deux de connaissance exacte. koyeba makambo ya soni Connaissance wa ching. koyeba nini Wa butumbi bwa nzambe. koyeba lokumu na Wa nzambe capacité ka ya nzambe. makoki na Wa nzambe malwa jinzambi. ya makambo Mulango ila muntu. abongiseli moto wana Là, wana tu es un prophète. oza mosakoli Chikash. loboko Baba fwekesa Jonas mu mayi. bakitisi jonase na mai wowo Anubele Jonas mu mayi. kaka babwaki jonase na mai Tu veux chenze bishafa? mopepe esali boni o Akula. Chenze bishafa? loba esali boni o Ndimo mwana ni. namoni ete Memo kwele mu mayi. soki nabwaki yo na mai Tu veux chichishika. mopepe oyo ekosili Fidèle. papa Kwele wewe. lenonse ndayebi Ndimo gonga ni kwele wewe. Soba ni yo ngela ni kumedi. Kwa nani sayibi? nga natomboki te Merci. matondo Kwake Jonas va mutomboka. atako jonas atombokaki Jitomboka ja Jonas. kotomboka jonas Kaji vodi chibula. ebukaki Jinanga ja nzambi. bolingo na nzambe Kwa Jonas. mpo na jonas te Na shemi biye. ata mabe na ye Kimilenga jinanga ja nzambi. efimbaki bolingo ya nzambe Na te jitomboka je. ata kotomboka Kimilenga jinanga ja nzambi. efimbi bolingo na nzambe te Kai. yango Na shemu mai. ata na mai Na shemu ndamu washikala. ata kati na mbisi Nzambi wa kenze ni. nzambe asalaki Jonas. Ikala nufu ya. azala kaka kopema Tukuja kumpala. mokolo ya liboso Jonas uteleja. jonas atya matoi Uhu ya kana. azopema Mbangele mu mai. babwaki nga na mai Ndimu mona. namoni Amini mushifu. ndenge mbisi emelinga Mushifu mina muntu. ntango mbisi emeli moto Ujue mwe stoma wenda. akokende na estoma na ye Pinyenye mpu yakade shimu. sikoyo nazopema na eloko nini awo Pamwa panga oxygène. ntango mosusu eza mopepe Uvu mu pumo yayi. oyo ezalaki na pumo na ngai Tukuja kumpala. mokolo ya liboso Jibit. mokolo ya mibale
Paji satu. Na mokolo ya misato. Jonas ni to. Janos alobi te. Jimu mwanani. Namoni ete. Na sheme mutomboka. Ata natomboki. Jinanga janzambi. Bolingo na nzambe. Chichukumpala kwa. Eza liboso na ngai. À moi. Kaka. À moi. Kati na nga. Etalingai. Oyo etalinga. Etalelingai. Etalelinga. Bwan saisir. Pona simba. Jinanga janzambi. Bolingo na nzambe. Mufi weba. Na bomo ina. Kujibimani shilu. Eza na bile. Bipileja. Ezola ki. Jinanga janzambi. Bolingo na nzambe. Kujimusama. Obeli. Kwena mufoto. Okufite. Malama kukwata. Makambo ekangi. Kujimushimisha. Obungisi. Kwena mushala byanza bitoto. Otikali maboko pamba te. Malama kola makukwata. Ikakatano ekangi. Kitabuza jeba. Esikondima. Kijunyunga to. Eninganite. Doswabi. Nyonso wana. Simbile shelu. Eza bilembo. Jinanga janzambi. Ya bolingo na nzambe. Mungamjila. Yebisela ngai. Zambi mona. Nzambe alingi ngai. Mabili bukolas. Loba na makasi. Zambi mona. Nzambe alingi ngai. Mema bajing. Mema bajing. Ngai lo. Asina musam. Ata na beli. Ninga nukuse. Nakoloba. Chichinkwa tanji sam. Oloko kangi nga boko. Jinanga janzambi Kasi kuni. bolingo na nzambe pana. Kijikoko. Ezali. Na shamali mazuka. Ata makambo tele. Amwafa. Tango mazuka. Amanye nukuse. Ayeba. Kujimwanza malwa. Asali makambo. Zambi. Azanzambi. Pinga na kujiyi. Nazonge Wala pana. kwa jinanga Wete jenda. bolingo na ye. Kakwe na chijimwa kujinyanga. Eza neloko koko bebisa yango. Mungu achikuchanza. Simbela ngai na loba. Munkonkele. Tunela ngai. Mwanetu. Ndeko. Kwena machukuno jinanga janzambi. Nano moni bolingo na nzambe te. Mwambili bukolas. Loba na makasi. Pajule nduka. Tango kopengwa. Pajo kola chakula kuna. Tango koloba bilobalo. Paji benga makwesa mali. Tango koboya kosala. Jinanga janzambi. Bolingo na nzambe. Kwena mujimwana kokwa. Ozo mona ngote. Paji Jonas ujirenda na konta wajinanga janzambi. Tango Jonas asosoli bolingo na nzambe. Ujuwe la confesse. Atubeli. Une vraie confession. Kotubela ya son. Véritable repentance. Kobongo la motema ya son. Motuju mwenza. Moto asala. Iyegar. Kolandisi. Kujinanga janzambi. Na bolingo na nzambe. Kaba ba mwenza zato. Basalisi yete. Kaba ba musakile to. Batindiki yete. Utana jinanga janzambi. Atali bolingo na Wambani nzambe. nzambi. Alobi nzambe. Mufile Yesu. Apesa Kwa Yesu. mwali bwai. Pona tina nanga. Ndatuta Yesu. Abeta Yesu. Ndashiba Yesu. Aboma Yesu. Mubika. Asekwa. Kwa mwali bwai. Pona tina. Babanji. Tangwa neto. Nyama wanzambi. Molimo na nzambe. Muhweka. Akita. Wasomba munda mwa. Wavanda katika. To. Te. Mukalenga Yesu Kolo Yesu. Njanu muntu. Naza kaka moto. Njuma kubeta mabaku. Na koko beta mabaku. Kajimfuile lusi. Kasilimbisa. Wajinanga je. Pona bolingo na yo. Jonas wenza konsta wajinanga janzambi. Jonas amoni bolingo na nzambe. Nyawambila nzambi ni. Ye wana lobi na nzambe. Eyowa. Iyo. Mission. Mosala. Chintu fabula. Eza eloko mosu. Jinanga jeba. Bolingo na Chintu fabula. eloko mosu. Na shamwishi mwama. Ata na sena. Munda mwamushiba. Kati na mbisi. Ngamu jinanga jeba. Na moni bolingo. Elesa janji kwa. Yo kanazo yebisa. Na shamunji mwamundo mwamushiba. Ata na zakati na Ndini mbisi. tabase. Na ndimiete. We munda chirusalu weba. Soki ola kisinga. Ndi kumbasha. Nazo koki. Mujimu weba. Osala na. Uva mumpeshi. Oyo pesa kinga. Jonas ujuwambila nzambi ni. Jonas alobi na nzambe te. Je reconnais que. Na yebi ete. Quoique. Atako. Au détat de poisson. Kati na mbisi. Dans l'eau. Kati na mai. Wandami. Obateli ngai. Zambi ki mwanzu kula makoko. Nzambe nanu abateli yo te. Kwa accident. Na makama. Zambi ki mwanzu kula makoko. Nanu nzambe abateli yo te. Nani makona tokwa Na taba. mikakatano ekanga kaba. Zambi ki mwanzu kula makoko. Nzambe nanu abateli. Kimu na makubana be. Abateli bana. Kimu na mamukaje. Abateli mwasi. Kimu na baba ye. Abateli mobali na yo te. Moyo mukole ujuwewe nawe. Motema makasi oyo yo ozana. Maboko makako ujuwewe nawe. Maboko beton ozana. Mwachini. Pona nini? Kwenu mapona jinanga janzambi. Okokomona bolingo na nzambe oyo te. Haji Jonas wambila no nzambi ni. Kaka tango Jonas alobi na nzambe te. Je reconnais que tu peux tout. Na yebi ete okokosala nyonso. Ninjingi tabani. Pe nazondima ete. Jinya ku mission ya. Nakokende na mosala na nga. Chikeda cha muminyachi. Mbiso emelaka ye. Chichi petaka bidi ordre. Ezwi pe mitindo. Wadinda kumpinje. Ete kende siko. Umufikisha mo destination. Okomisa ye esika azalaki kokende. Mwabu vumbeka mkoye mubato awo. Esika boyaki kokende na bato. Walukuya. Ayaki kokende. Kati na mbisi. Bantu basomba. Bato bavandi. Jonas ekumukuna. Jonas ye yowo. Hajibi patanye mu munda mwa muntu. Tango bako benga na molimo ambindo kati na moto. Hajiuya. Molimo soki akei. Uju walukile. Akozonga. Basanga na munzu bwamu. Tango akokuta na ndako wa. Mutufu. Eza pamba. Chidi mulongoloni. Nde babongisa. Ujuya. Akoke. Wangata mwanda mutakete. Azwi sam. Bwakule kusomba. Poba ya kovan. Uju mwa kwenza fier. Okoko sala lolendo.
utula mabana be bamwe wani yo moto batelaka bana na yo atuba yemo kalasi tango bakendeke kelasi utuba na mangwe wani yo moto batelaka bango atubende bendakana tango batambolaka utuba na mangwe wani yo moto batelaka bango we mwina nkayebe yo kutu ya mo voyage tuenzi na mibembo osala utubila mani omibatelaka tutubwele mu Ethiopian okotaka na Ethiopian mukulukani mwabeo ekwei kakao chuba muntu abenza nchi oyo bato wana basalaki eza nini bwabo bakuluka nchi po ete pepo ekwei bwaweba we afika nchi po yo na pepo bokomi kwani mukubuli nanga janza okokomona bolingo na nzambe te wangambi mwana tatu kwa mwabeni ndenge tata moko alobi na ngai awa fajindeka ukuluka tango pepo wana ekwei tetu kuchifalu biso na libanda na pindelo tubakule mukongo tokozela koya na Kongo tukatumana na malwa nengakali tokomi komona makambo ezowumela tutubwele mundeka mu 9h tokokota pepo na 9h tuka mu 9h30 tokomi 9h30 10h 10h 11h 11h 12h tukonga sinyina totuna nini injilai oze kamuna mbila bwadwe na sina yebisa bino likambo oyo je devrais accompagner papa maniko mu monga fula esengeliki nakende na papa maniko na monga fula transport va mukole transport ezalaki pasi tuyaya tufika mu rompo ngaba tokei tokomi na rond-point ngaba tutombele mwana mukabuli tukwachira bibi mu machine tolobi na mwana moko kangela biso bisika mibale na motuka mwana wayi mwana wana kei wako achikaba akangi bisika paju tubikira papa boya mbangu tango abengi biso tatu lwa ilukasi meme papa janjele we meme njini bilukola nalobi papa yo kende na zolanda meme njini mbangu mukupita we ngana zana mbangu koleka yo wala meme mutuka meme kumpana poso kingana ke liboso we ujusha yo kotikala tuka we kumpana yo kende liboso bana betu bandeko mundu bilombo tuwele machine nakokima potokota motu ngita buluka na sutuki sabata papa maniko sapato ya papa maniko chiko vokujigas elongwe na lokolo ni suika miswika na zinga bakani wambole chitabata alokoti sapato tufingana bani tozongi nyanga mele pasteur George alobi nanga pasteur George bondu kabane mwimpato likambo oyo eza malamu te chisabata suinga miswika sapato zinga sapato kokanga kubishi ebimi ndengeni shalini mana mwabao totikali ya kotelema wana tukabima na mwabao totelemi wana voiture ngwa jino mabanka yende voiture moko ye wana pole pole meso yetu etelemi liboso na biso Tubwele. tokoti anu tubanda kaka tomati machine ya salwendo motuka ekei bwa tufika triangle wakubanda mu université po tokoma na triangle akokende na université tutsana voiture tubara tao tokuti motuka tokatanaki wana mujele mulubu ekwei na lobwako jana papa maniko ni nalobi na papa maniko udumana chichense kani omoni eloko esalami yena alobi yo mwana muki nzambi tulama sala ndenge nzambe abateli biso mufanga mo kutuwele chance kutupinga ja azangi kotya loboko kozongisa ujua tuli chisabata cheba alongoli sapato na yo wapatu imana po soki machine ya totele tuka motuka wana eke tetushali biso totikala pinje baje bafwaba sikoyo bato oyo bakufi benze chinga basali nini tetu biso tujibenze chinga tosali nini kakwena muntu mwabeo eza na moto te uji mesiko mwakungambile ni oyo akokoloba na mufi ngai wenda na bomoi na ye ki mwanshi kumona nano amona chanta cha nzambi loboko na nzambe te kakwena muntu mwabeo eza na moto uji awo mwakungambile oyo nubufe akokoloba mufi wenda na bomoi na sabi ki mwanshi kumwenzele nzambe bwanto nano asaleli likambo te bimanya bishi byalukwimana bishi eyaki kotelema ndenge Yanyangu kubishi. ebebi ndengeni anu nzambi kwenzela kaka nzambe asaleli yo uji umutomboka ozotomboka liboso na ye watombokusi otomboki conséquence nyoye mabaku yango kikali fete wa pentecôte du koko yango fete ya pentekote ezali batwambile ni bazoloba fete wa moisson fete ya kobuka twachinyi mpo na nini bwalibwa Pwete. nous devons être motivés esengeli tolendisama bwatu ya kumpala mpo tokende liboso jikwambile se nazoloba na yo na shama tekete ata bolembu na nyuma wa nzambe du koko molimo na nzambe azali kutomboka je ata kotomboka nyuma wa nzambe du molimo koko na nzambe na azali shama almabie ata mabele nyuma wa nzambe du molimo koko na nzambe na mujisani shem ata na lozambe ngamuka na mwalimu wa munda fongoli motema Dieu a la capacité nzambe aza na makoki par la puissance na nguya du Saint-Esprit ya molimo mosantu de réformer, ya kobongola de rétablir, ya kozongisa de régénérer ya kokela une fois de plus kolekisa vie web. bomoi na yo Chikash, loboko tatabikola. mitungisa Bwa munzu bukamushadi mutubuto. mpo ndako etikala polele te Nga tukuchance. simba ye na loboko Mwambile se. loba na ye Munzu bu na ndako kamushadi mutubuto. etikala polele te Mwambile bikola. loba makasi Munzu kamushadi mutubuto. ndako etikala polele te Wali mumshana na mutubu. mpo soki etikali polele Uva muyabu. oyo akendeki Ujuwaluki. akozonga Biteketeka bijuwalukile bimpa na malembe azongi malamu Kwambile ni wamune mitigo mwambo alwanyi.
olobi soki na meli mitzig moko eza na likambo Church divertissement. yango eza kolekisa mopepe Penda wendu bwe. nzoka zokota Wewe kumufila mbwalwa. yo olobi kopesa eza likambo Hanga bengufila mbwalwa. soki oboyi kopesa eza likambo Penda wendu bwe. nzoka zokota Ni muju umona. na ndenge okomona Bujitu bwende bukufita. mokumbe elekeli yo Bwende bubanda. ezomata Makaya kachibuka. mapeke komi kobukana Ujisanga shemu. na liyangani oyo Bwa makanda nyuma wansana. mpo na nguya molimo na nzala Chacun se kala Jonas. oyo esalamelaka jonas Chikwense kala. esalamela mpe yo Chibwa chikumina. oyo emelaki yo Mushifa. ata mbisi Ni mutu. ata moto Lelo. lelo Jijumbuka mujulu. beuta na lolo Jijumbuka mujulu. beuta na lolo Mushifa. mbisi wana Ukuluka. esanza yo Ukuluka. esanza yo Ukuluka. esanza yo Onode. na kombo yo Ujuwambile bayigini. alobi na bayekole te Kanu yito. bokende te Kanu ensito. bosala te No shara ibingila. botikala kozela Toni fanu fweka nyuma mwimu. tino molimo mosantu akokitela bino Nanu kayenu. bino moko Kanu kwense bwadu. tokosala likambo te Pourquoi? mpo na nini Il avait déjà parlé. asi abongisaka bango Il avait déjà parlé. asi alobelaka bango Abedi mema. alobi nga Ndimuso. na vani Ndimona njabulubulo. nakomona za boloko ya Yundo mbani. azosenga nga Anusenga. ayungula bino Buchenga nyafa. Buchenga nyafa. ayungula bino lokola nini Ngitabi. na ndimi Umva Yesu mwende mwako tuwa yoka yesu oyo akokolobela biso wana Yesu mwako tulamao. yesu oyo akokobatela biso Witabi ni. andimi ete Njabulu. zabolo Atusenga. ayungula biso Fidèle. papa Yesu ente ni bulojan. te Mungongela. tunela ngai ye Yesu jumuita bao. yesu oyo andimi wana Ujende ni bulojan. aza mpe na kindoki Mungongela kutumo. tuna ye bongo Bwalu wewa. po ete yo Bonsu mbene buloji. nyonso baza bandoki Ni baba ambulusha wa bakulowa. na baye bakosunga Mbene buloji. baza bandoki te Yesu nye witabano ni. yesu andimi Njabulu muntu mbani. zabolo asengi Pano ashana. ntango bokotika Ujunu se. akoyungula bino Mema ngitabi. nga na ndimi Wewe ujubenga kusengani. sikoyo ozoboya koyungama To. ote Kusenga. koyungama Yesu ngujumuita. yesu nda ndimi Mwabia nanga. yebisela ngai ye Niba kusingula. bakoyungula yo Bakuyungula. bakoyungula yo Bwalu Yesu mwita. po ete yesu andimi Mwabia nanga. loba na ye bo Temema munzambe. nga Temema tendelea. nga nazosambe Bayungule mushindo. bayunguli ngabo To Yesu si mwamba ni. yesu alobi Awa shala. ntango kotikala Bakuyungula. bakoyungula yo Jinunu kankamana. kasi bokoyika mpiko Munyuma wanzabi. na molimo na nzambe Kimujimu ujinago nyuma wanzabi ngowa. nde mosala molimo na nzambe aza nango C'est de yango nous wana rappeler que. eza ya kokanisisa biso ete Bionsi bi bien seke. nyonso oyo ezosalama Ni bifit. ekoleka Tout passera. nyonso ekoleka Tout passera. nyonso ekoleka Sauf kaka la parole de Dieu. liloba na nzambe Chijinsabi mfunda baba ni bwe. oyo nzambe alobi mpo na yo Ujule pesa matuku ngwe. yo moto okokomisa mikolo molai po ete Ujumubunga mishanyuma wanza. oyokisi molimo na nzambe mawa Jitukwaji. mokolo wana 50e jour. mokolo atuku mitano Basombe mujinda. bavandi na ntongo Parce que c'est une fête qui célèbre le premier jour. po ete eza feti bakosepela mokolo ya liboso Bajibamba di bakumvo chona. balobi bayokaka lokito Buchipepele. lokola mopepe Bajibambula mesu. ntango batomboli miso Baba mwana muntu ni muntu. bakomona moko na moko Nikujumilwa akafya. na lolemo na moto Pampala yabo. likolo na bango Eutangile. oyo atali oyo Eutangile. oyo atali oyo Musangu mwa. mbala moko Ni miakulu. na bankota Itayika. ebie Miakulu ya munyuma. kota ya molimo Miakulu ya munyuma. kota ya molimo Kinshinda barabara. ezali shinda barabara Kinta kinte babababa. eza babababa te Admettons que. tondime te Miakulu ya munyuma. eza kota ya molimo Twamba nokuse. kasi tolobi Babababa. babababa Bwana kwamba ni. elingi kolo Jésus. yesu Twamba ni weba nyuma. toloba molimo na yo Lundi. mokolo mosala moko Du midi au matin, du kobanda soir. tongo tino po C'est toujours Jésus. eza kaka yesu Mbamba ni. balobi Vous parlerez de nouvelles langues. bokoloba bankota ya sika Miakulu ya habuloba. bankota Ni mokili ya mujulu. nao ya lolo Padi muntu difila kujinzana. ntango moto Zambi mwene miakulu. kolo nkota Ujumu peshe miakulu. akopese Kadi bankota mutu batu kasi balenu. lokola bato ndani Nanga kufabrike elingi mali. kobongisa makambo
tokendeki na conférence alobi toloba bankota nayoke pai nake pai shinda baraba nabwaki bangoyo batikali kotala ngai kasi kati na ba eza na moto moko ayebaka ngai na suka atuni yo za motatoli na Kristo alobi yo tala moto yebi alobi yebi ete eza kana lingomba eza kana mosala na Kongo bankota misu prophétie originalité yokobosolo etikali na lingomba wana oyo lingomba ndenge akobatela nazuwa nakozala nalola bato nyonso bayebi ete batémoin eza nini. Et je peux vous dire que pena kokoloba na bino bato babuni bato ebele bato bangena attention bakebisaka nga kimba témoin du Christ baza batatoli na Kristo te. Dieu me voit nzambe azomona nga bato bangena bikola bato balobelaka nga makasi pasteur tulamina yekelesi ye batela biso lingombo pasteur etiki le témoin to oyo eza le témoin du Christ eza batatoli na Kristo bato bafambe bato alibanda uduma lukuka bomba bene akoyawa mwa bakampanda esika songolo une église oza na lingomba amene yo nalobi to mwambi te mokambi checheki le témoin wana le témoin te mutu banyene le témoin mutu banyene le témoin ndenge toyebeli le témoin checheki le témoin oyo wana le témoin te kadi wewe mwene kelezi di bakemao kasi yokolo lingomba bazokamba kwenu muitabe ozondima te wewe mwene kelezi bakemao di bato yokolo lingomba bato nyonso bazokamba kuju wenze fier ndo okosala lolenge vos églises du village o lingomba ya mboka église bato batanga te lingomba ya bato bayo utwamba munane okoloba son bwana uzambi pote nzambi ali mu le témoin tango yana le témoin wangu la bachikim alokota bakati bila wangu la ba menisier alokoti ba menisier kubianze de nene na maboko na jingenza malama na kosala makambo bila zampi mwenza malama na zamba sala makambo na bato wana yango tuji fier tozana lo na lingomba twamba no kusezolo kumukola bwanyuma wanza ya molimo na nzambi kumukola bwanyuma wanza ya molimo na nzambi na shamayi atamai ajakama ekokau na shajibwa atalibanga na shamukuna udushimbuka wanjila mweneka wewa ubwela mujisanka je na lipambo lina yo maboko une petite explication mwako limbola moke pourquoi 50 jours pour l'effusion du Saint-Esprit pona nini mikolo tuku mitano pona bokita molimo mosanga bwali bwahadiki yesu poete tango yesu asekwaki wamwene bitu bayiju benda amoni akutani na bayekoli na ye en forme d'agitation lokola moto aningisami pourquoi Dieu avait permis cela pona nini nzambe andimaki yango bwali bwa poete carrière kaba bayiji mokubanga oyo bayekoli esengelaki bashana benzanka yabo balingaki basala bango yemana kubanga ye asi akei c'est pourquoi yango wana bwebike banukuse eza koluka enze retouche abongisa mubayiji benda na bayekoli bibaka bibikumbana to oyo ekokaki te c'est pourquoi yango il a fait un temps asalaki ntango ni bayiji na bayekoli wakubafingasha munzila bazongisa bango na iji ngenze oyo nazosi iji ngakuleta oyo nazolo ngi kufingasha munzila nazozongiso na poete après mutumwewe sima mosala oyo ujubanga mala mahyamba okobanda makambo après mutumwewe sima mosala oyo ukemesha bato ozokamisa après mutumwewe sima mosala oyo baba kudomina abo oyo bakonzaki babashiaka bakotika esika chikash loboko chikashis loboko pe yesu jubashiya yesu atiki bango kayumbusha pilato to alongoli pilato te mumanya ni ayebi ete bafarisien bafarisayo ni bashala bakotikala ne lukinu nakoyina bwakukengesha bayiji mpo nakonyekola bayekoli amen amen jitana mudini ja yesu kimia na kombo na yesu yesu kava mufanga ni yesu azangaki koyeba te bafarisien bafarisayo basadicéen basaduseyen bascribe bascribe
banganga nzambe minene bakotikala kobundisa bayekoli ndalobi na bango botikala pote bino bokosala likambo tango molimo na nzambe bokoteya sango malamu eloko ya liboso eza nini? Les jours de Pentecôte, mokolo ya Pentecote, Pierre vomwana po wao petelo oyo azalaki kobanga wakanyema Yesu mu Getsemane oyo akimaka Yesu na Getsemane wabena Yuda mpona bayuda fadima wansambi ulwa tango molimo na nzambe Yesu Pierre julekela bo wapashi petelo abwaki uyaya do keyi devant le peuple juif liboso libota bayuda ujupata courage azwi mpiko wakubambila se ya koloba na bango nenu bena Yuda bino bayuda bakakwata oyo Yesu bokanga Yesu bakatuta Yesu beta Yesu bakashiba Yesu oboma Yesu sinu numoneche oyo bokoma chimayo cyane guse eyele mbote wakabika asekwa wabanji mato katuita tata ndimi masangisha ngenza mayanga nyo nazosala nzambe akupesha makanda nzambe apeso makasi bo bweba kobanga na yo bushika esila dingamba se nazolobete isangishe naliyanga nyo bo buvo nabo kobango zalaki nimbwa bene buloshi ata ya bando nimbwa bene kuna bene ata banguna na yo mumasangishe mayanga nyo bushika esila upeta makanda ozwa makasi akutemwanye ya kotatoli kiye tamwaji Kristo nani aza motatoli na Kristo tamwaji Kristo motatoli na Kristo ujimuntu akaje bashaka bichi aza moto abotama mbala mibala kitabusha na kondima mukalenga Yesu ya Kristo Yesu umusungi wewe lokola mobikisi wakangata ayamba kora banyuma mwimba mbuya molimo mosa kujipija kwenda nakomiboya na wakataka mwali wenda akabosali na Kristo Yesu boko na Kristo wena kwamba se elingi kolo tamwaji Kristo motatoli na Kristo c'était martyr aza martir muja ndengo zawa tu es martyr oza martir martyr wa Yesu martir ya Yesu itaba ndima wakula bwana bwa Yesu oloba likambo itaba ndima bakupenda bwa Yesu itaba ndima kunyoka bwa Yesu itaba ndima kena bwa Yesu kati Yesu mwene bwa lwa Yesu kolo Yesu mwene bwa lwa Yesu kolo likambo kamba kukulekela to akotika yo wewa yo udini buntu oza na soni wabakubikile ni wababenga yo témoin Christ motatoli na alors pour toi kasi mpona yo alors pour toi alors mpona yo quelle est la valeur du Saint-Esprit motu ya molimo mosanto eza nini? Amen. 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 Et là, Yesu, alléluia. Pesa Yesu alléluia. Nous amorçons l'atterrissage. Tokomi kokita. Somba mwa bawe. Vanda nesika na yo. La démonstration a déjà commencé. Ndimbele esili komonana. Du mwana abi. Oyo ozomona. Du quoi ciré. Esukisa yo. Wanu kwa nushala wa momo. Tokotikala ndenge moko te. Jesus. Loboko. Pourquoi? Pona nini? Eh, bajinga. Badinga. Bajinga. Tereja inuambila. Oyo kana ya disabino. Yesu juwa ngatabayi jubendo bosu to. Yesu azuiba yekoli na yenyoso tino. Uyenabo muchive. Akena bango na lisobe. Muchivuba yikilangana. Tango baza kosolola. Mbamona muntu baga kubanda. Bamoni oto bandiko mata. Bamona wendu banda. Bamoni azomata. Ubanda tu. Amatitino. Basala bosu batangila mungu. Bango yoso batikali kotala likolo. Bajinga kabena bumva. Badinga bazoyoka te. Baji basala tata mula batangila mungu. Tango baumeli taka molayi bazotala likolo. Baji bamona muntu bakogani. Bamoni moto tuni bango. Tuli batangila mujuluchi. Bokotala likolo pona nini? Itabaini. Bondi mete. Munyimu bande. Ndenga matiboy. Kimonza ibishaba. Ndenga kosala bonyo. Ndenga Pourquoi kofi. les disciples Pona nini bayekoli? bakasala
batikalaki kotala likolo. Quelle signification? Ndimbola nini mpona koloba na yo bomoi no mobimba miso na yo ezala likolo ata bazoloka miso likolo ata babeti miso likolo kote ndenge otali enga kokita bazoyoka te badinga tango elisa atungisi eli eli alobi na ye mwana nanga eloko te eza pasi kasi okozwa soki okotala nga nani naliangani oyo oza na likama ozokatana te nani naliangani oyo oyo molimo wa nyongo eleki makasi nani naliangani oyo eza na bokono esukisa mite naliangani oyo atombola miso otala likolo naliangani oyo eloko kouta lola ekweya na boko na yo ekweya na maboko na yo Mutima weba na motema na yo Yesu Elisa ujushala elisa tikali mutangile mulu kotala likolo mvunda ujulwa mopepa kayine ye mvunda ujulwa pepa kayine ye wambula yeli ememi eliya ujubanda neli enetoli eliya kaba kushimito bakosa yo te chinkochi kazaka kinchikulukile mu 10 metre to ekweyaka na 10 metre te kimu 100 metre to na 100 metre te eli wayi to kushimina eli akendeki alimwe Elisa mushala mutangi elisa tikali kotala kachiyu mwana muntu to azomona moto te kachiyu mwana chintu to akomona eloko te kulu kushala kutu likolo etikali chibi alimu mwambile nukuse eli alobaki kawikeluka bachintu kolukelo kushala mutangi otikala kotala ngingambila muntu pinje kaji utangila inyari ye ngimwambila se continuez ça va tomber et c'est pour ce soir c'est pour ce soir mujitangilamu Elisa mutangila elisa zotala mumwana kantu amoni eloko bujitoba lokola litanga jitoba tende jijunda ezopoma monene yene chingani alobi eza nini Elisa a compris que elisa sosola c'était le manteau ezalaki kazaka parfiki chabu hivi ntango akomaki pene mujisanyishewe naliyangani oyo si tu es la foi soki ana kondima itap ndima pabukana jitabusha soki oza na kondima itap ndima et cette fête mpe feti oyo était célébrée comment baza kosala ngo ndenge nini c'était avec des pains ezalaki na mapa mibale chacun devrait apporter des pains moko na moko esengelaki amema mapa mibale c'est la seule fête ezali feti kaka moko uji nsambi ambile muntu ni oyo nzambe alobi na moto ete ndambule muji musu bonzelanga ndenge olingi fête au Pentecôte fete ya pentekote uji utomene action ani offrande volontaire ekomema biso na libonza ya moto alingi muntu nkayenda moto ye moko wela menji akanisi achakula ambulance eloko akobonzela nzambe les deux pains signifient mapa mibale elingi koloba l'Israël et isalaele l'église na lingomba kwamba ni elingi koloba kaba kushimito bakosa yo te na shabamba bikwenda futo ata balobi oza te Njikoko. ozali amba bikwenda loba makasi njikoko nazali amba bikwenda njikoko loba makasi nazali amba njikoko loba nazali dena makuta bato ya mbongo basomba bavandi bambana balobio tujinga yetu toza bisoma bambile ni loba na kale bana bamanya to boyebi te mema vanyi nga mpe njikoko naza wana papa bayiji ba Yesu batabambani ntango bayekoli na yesu baza koloba te tuji bayiji biso toza kale bayekoli bamanya to bayebaki te Paul mwikala ko polo azalaki bajamanya ni mbobunga yabu bayebi baza bangoma kati Yesu mujitegela kasi yesu amitie Paul. polo eyo wa iyo baba jimba muchaji bajimba baye baza kobeta tolo kati babeti njinkwambele nunguse kasi nazoloba wewa iyo ujikoko ozali mupena makutesi na bato ya mbangu ujikoko ozali mubajiba selesi na bato ya babani ujikoko ozali mupena bana na bato ya bana ujikoko ozali mupena byuma na bato ya mbangu ujikoko ozali onode Jésus. na komba ya voilà la fête de Pentecôte tala fete ya pentekote byonso binyi mwakulebi nyonso oyo nalobi kwena mokubula kumushima bwa muntu
okoko fongola motema te okoko tika mabete kati na yo okoko loba na molimo na nzambe te kota pona nini parce que malaba to ambino kuse te lobi to lobaki Jean 4:35 Yohane mine mokako matuku misato Yesu alobi na bayeko regardez la moisson botalelanga regardez la moisson botala kobuka tout est déjà blanc. Demandez à votre père d'envoyer les ouvriers. Il faut une motivation. Il faut une assistance. C'est le Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit. Il faut l'assistance du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit. Mi bongisa nalingi totombola maboko otombola maboko moko na moko mibenda mpona kobelela kombo na Yesu ntango kobelela kombo na Yesu motema na yo polele okotangela moto te okoloba likambo te olobi molimo na nzambe ngai ye likambo ekosala tombola maboko maboko mibale likolo Yesu aza mokusi ete aza molai tombola maboko likolo loba na ngai Yesu baye baza na nsima boloba Yesu mushima wanyu udi bwashi motema na polele nyuma weba bwela molimo na yo akota nyuma weba bwela molimo na yo akota nkayanyi ngai moko chena mwakwenza walo to nakoki kosala likambo te Yesu ibanjo jeji tango yangoyo ngakenyi be nanyokwa mimingi ngakenyi be nanyokwa mimingi ngalo kijichanyi mabe nazongisima mingi mbanseka bikola be basekinga mingi Yesu bulalela solo fikala nyuma wambi bwewe soki molimo oyo balobi mwacha ja bulalela azali ya solo muchima wanyu jibwashi motema na nge eza polele nyuma wa nzambe molimo na nzambe ele jijikolas belela makasi nyuma wa nzambe molimo na nzambe wela maboko likolo akula kabichi loba lisusu loba wewa yo akuli bukola loba makasi wewa yo mwima na munjila wanyi otelemi na nzela na ngai ubega mwakumpitisha oboyi kotikela nga nzela lelo ndikwambila nazoyebisa yo katika munjila wanyi longwa na nzela na nga katika munjila wanyi longwa na nzela na nga tela cha ndikwambila yoka nayebisa yo pawikela udimukuna soki ozali ngomba ndikulanda kaja nazokitisa yo pawikela udimayi soki oza mayi udufanduluka ozokabwana pawikela udijibwa soki oza libanga udutayika ozopasuka pawikela muchi soki oza nzete udushimbuka okokweya lelo kubukola na nguya bwanyuma mwimpa ya molimo mosanto
telo sandi kwambila yokana yodisa yo ni wewa na yo ni byosu byukava mwenza na biloko nyonso salaki munda mwavi wanyi kati na bamohina ngai kubukola bwanyuma wa nzambe na nguya ya molimo na nzambe ndikushula nazopikola yo ndikushula nazopikola yo ndikushula nazopikola yo yanza kuno maboko liko hajibikila yesu tango kobelela yo shula pikola mukanda mwamba se mokandelo muchi wos nzete nyonso utatukaye mukuna to oyo nzambe alonini mwakushula eza ya kopikola chijibasa mwavi wa banchi eloko nini basali na bango bukumbani kekomba masamani bakono njikengani bosi mbulandani bobola kumakanda nyuma nguya ya molimo shula pikola yanza kuno maboko likolo yesu yesu dilongo lebo kushula libongisa mpona kopikola yesu yesu allons-y tokei yesu yesu